Nalingi nanga mot de passe mpo na banda ko navigue. Voilà, amis internautes, bonjour, bonsoir. Très heureux, chers internautes, de vous avoir encore trop. Mbote balandi boyei malamu na emission na bino. Masela omoni awa tozalaka biso mibale bato mosusu batikala baza na mboka nayebi ke na obokoli nga nga mpe nakoli lobi soki nazwi vie nake na nga ndenge ba Eric Madiata baza kuna na poto na mwasi ne couple Madiata sikoyo makambo eza nga kuna sepela na libala neti nde libala nde esalamaki nasepelaki na nga mpena te mais lutema aza mwana mwana mwasi soki olobi onga noko noko mabe yo moko talisa ndenge akeva na libala na ye na ndako na ye noko sikoyo oboyi mwana babala ye na ndenge nini Bongo nazomona nde tozalaka tozalaka biso mibale totikali ntango so obimi tozalaka biso mibale sikoyo ye akei bon soki ngai nakotika na nani sikoyo yo oza na intérêt mpa na ye te intérêt eza te soki bongo na bango ya na ndako mpe nasali bajour na ye nazongi na ngai na kolala po tomesanaki déjà sikoyo aza mwana mwasi normalement il faut akende libala ndenge mobali aye kobala ye mosaka nde choix na bino emoni mais na maloya kolia kuna so naye kuna ngai alingaka bien naye na me ata 5 jours 3 jours kuna ah. mapamboli azokende na ye mapamboli ndenge ozokende epai ya okende epai mobali na yo ya liboso noko alobi ke ye alingaka na ye kolia na komela masanga soki aye etanke noko okopesa ye masanga na komela na ye ameli mais oyo etikali comme epai mobali soki mobali na yo aye normalement faut tosa mobali biloko ya kolia faut servir mobali otieli ye sani na ye ya mbele sani na ya fufu ya biloko sani na maboko ti mobali azolia yo faut vanda wana Eza te ke bokobanda na ndenge ya bien, tango mobali akozanga okomi ko maltraiter mobali, wana nga na yo tokosepela te, nakosepela na yo te. Wana nakosepela na ata mukie te, po tosi toliaki mbongo ya mobali, tomeli ya masanga. Yo nde moto olakisa biso mobali wana, toyambi mobali na maboko mibale. Komeka kobebisa te, oyokisa biso so soni. Merci mama, nayoki na conseil bopesi ngai. Avant mariage na biso mpe esalama, nabengaki mama Blandine Kitakita, mwasi ya Zefi Kabwiku na Allemagne. Bango mpe bapesaki nga ba conseil. Donc conseil oyo bopesa nga nako négliger mobali na nga te mpo aza mobali na nga oyo apesi nga honneur. Nako négliger ye ndenge nini? Mama nayoki. Nakosimba ye mpe nakobatela ye. Botika koswana na noko na noko na yo. Nayoki. Merci. Noko boni mpe yo ndenge ozoloba bongo quelque part mpe eza bien te naza mwana mwasi eza bien te na nini oyebi ke azemi eza bien te na nini noko bongo sikoyo oloba yango olobaka eza bien te boteki mama soko ozokamaka mwana ona nini te noko koyaka te wana eza ndako na ngai soki oza na posa na ngai benga ngai na telefone ngai mona yebi so mokolo boyaka te nakoya amonaka noko ya na ndako nakoya mwasi na ngai mwana toza mwasi na ngai omoni oyo ozoluka ngai nalingi na yango te ngai mpe nde na biko nde naza bona okendaka zeli eh. eh, kasi bongo sikoyo nasani buzoba nini nabi kuna eza ndako na ngai natikaki ye balokaka me ngai nakoya eza ndako nabi koyaka pamba pamba te noko ozo comprendre te koma na ngai un jour deux jours trois quatre jours nazongi na bongo nakoya yosaka neti makambo eza te noko omoni nde oza na wapi noko na nga propre olanda mama na ngai eza didi te nga na yo tobota eh, noko soki boye nga nakolongola ka zemi wana oloba nini nakolongola zemi yango eloko ozoba wana okonerve ngai na nini noko nakonerve na nini te nga nalingi te na ba 3 jours 4 jours wana boyi oh, mobali alingi obala nga ngai nandimi ke ngai aza azemi na ye okeloba na ngaki ya yo te ata kutu bongo te kasi nga mpe nayebi so nalingi te ba 4 jours 3 jours na bo nazobandela yango nalingi te noko te noko nalingi te noko nayebi ke ezemi eza ya yo mais quand lokola nalobaki ezemi wana eza mobali wana tika ngo ezalaka ya mobali wana noko mpo wani mambo ye losanga ko ozala maîtrise te nakoya opekisaka ta bolingo na ngai nakoya manga ta nakoya nakoya kuna papa nakoya bana nga Mapamboli, eh, nalingi mpenza tofanda lelo tosolola. Moni ngai na libala na biso, oyebi ndenge bandaki bande bando manke ngai, eh? bando asa komanke ngai mwa trop, mais na baconseil ya JC, eh, JC Manitu, eh, mwana Chine na tongo, apesa biso ba conseil, surtout conseil ngai nayoka makasi, alanda exemple ya couple ya Olivier Ndinga na mwasi na ye Rebecca Ndinga. na Irlande. Tala ndenge bavanda yango mpe biso tosalaki tovanda tokoma na bana misato. Ozomona? Alors na kosenga na yo pardon, pardon, il faut o respectaka nani noko na bino. Noko na bino kubula wana parmi na famille, donc noko kaka famille na bino nyonso aza na affection to oyo ngai nalingaka mingi lokola ye aza te. Donc kubula na mpenza il faut linga ye makasi. Nayebi te soki nango commente soki eloko nini. Presque nyonso tosololaki na butu. Mais lelo nga azo déplacer, nayebi ke aza wana osalema ti tia na jaune osali ti osalaki ti moko ya milki likolo likolo tielaka milki ya lourd hein? aza na ndako ya bokilo na ye malgre nazwaka danger te mais na moke nazwaka il faut bokilo na ngai asepela. Oyebi te ngai nalingaka noko wana soki bino nalingelaka ye bolobaka te papa na ngai mpo bolingo alakisaka ngai mpo bolamu oyo asalelaka ngai seke elekelaka ngai donc nalingaka ye mpe nakotikala kaka kolinga ye. Ok nga mpe nalingaki o repondre nga bongo mais nga na deplace nake nano na delta kapa atindelaki nga mwa kolia bilamba nake zwa nano nake zwa bilamba na bandal mais soki moto ayeluka nga opesi ye numero na nga ya telefone mpo abenga nga ça va ok nga mpe nakozala appel ya mama pasi keto mama na Abaki babenga lelo? na Suisse eh abaki babenga ok eh bango na Anthony Keto eh ça va papa nzela malamu eh Yo ti classe ozongi mpo ani? Koko babengani biso mpo premier trimestre nao tofuti. Nga aza koko na yo te papa koko. Eh oza koko. Papa pas de koko papa ozomona yo ozomiyeba te eh? Tala matama na yo te tala mata bino ozomona yaka ozomona affection oyo baza nango ozomona naza nani eh, tanga papa koko on dit comme ça voilà la fille c'est très intelligent papa koko mama bino azosala nini bana keta libanda po changer bilamba no wana koko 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 Ozomona naza na nuni. Bon, nakosombela joue. Hein? Olinga lipa mwamba? Olinga ni manioko fruit? Ça va. Allez jouer, hein? papa il est là. Hein? Si vous allez vivre papa là, dites à Coco. Coco est là. Ça va? Zonga na awa tokokende. Ozo parvenir kokolenga pa. Okole oyebi ke bana babengami na bango na pa. Oyebi yango te. Sikola chambre na biso ni. Oyebisa nga nini oloba bien te. Hein? Tokende na libanda. Monoko na liwa. Biloko mosusu. Noko aya na lali wana sikoyo ozomina senga noko ayoka. Na mena so te na biso na chambre ozo comprendre te. Hein? Tokende na libanda. Tokende libanda. Ah! Ah, non, Nzambe. Tala, na nini kolingaka makambo mosusu oza yango na kati ya ndako noko ayokaka yango papa soki omoni ke balobaka mabana sala mbala moko eza te kaka bana kotiaka ba makelele ba matata mpo na nini biso na kosala yango lobi lobi mpo na nini lobi mpo na nini parce que lolo eza te yo oza nango yo oza nango mais yo moto okozwa charge ya bana na yo eza ngai te nalobi na yo oza nango soki naza nango te yo moto okopesanga te yango mobali azwa mwasi azwaka mbongo mpona mobali te okomotaka ma alaise te ma alaise te papa soki noko na bino akepa na bino tozalaka mwa alaise mais soki noko aye kaka awa asali 3 4 jours okomotaka panze likolo okomotaka ma alaise nini noko akofutaka biso na ndako oloba bongo non non bitika azo envoûter biso mais nabi qu'il faut respect nde respect feza soki noko kaka ayoki yango aosepela te aosepela te amoko totanga kombo na ndenge mabe est-ce que comprendre na lobi na comprendre ndenge olobi yo so nabi na corriger makambo noko ozo kotisa ngo na ndenge le contraire mpo ya nini est-ce que nabi ke noko asilika likambo nini nalobi ke mpo noko asilika nalobi nini na mabe mpo noko asilika nazosepela na yango te nazo biso claire nazosepela na yango te bienvenu bio azo azo combien de fois benga na téléphone ye bienvenu bio alakaki alakaki nga otinda nga code mpo nafuta bana minerva namoni yango Mais azo azo pesa conseil combien de fois? Bienvenue bio azo bengo plusieurs fois. Azo bengo te. Naboyi conseil na ye te. Nalinga conseil bienvenue bio mingi. Na bitanga à l'aise. Lelo nazo yebisa ngo. Bengo na bana ngo baya. Esther. Esther, ça va? Lobi na ofuta bino minerva. Hein? Courage. Souci te hein naza papa avenir na nga eza bino soki otangi un jour nga mpe na osepela oyoki ok papa basengi biso na minene mbongo ya bulletin mbongo ya bulletin mbongo ya bulletin combien? Babaki 1000 francs. 1000 francs. Opesa bango 1000 francs na konsa mbongo wana. Papa excuse na ino tundu mpo ni koko so tobengi koko alinga ye tobengi koko tobenga ye papa koko. Papa koko? Koko nani? Koko kubula? Oui. Alinga obenge papa koko? Ah wana koko okaki koko papa koko. Wana koko amina aventure aza aza courage trop. Bon ça va souci te hein. Olanda mambo ya lobaka. Bon so alingi so alingi pe obenge papa koko benga papa koko. Esani. Eh? Naza koko hein. Acha na mutu toyoki. Ça va. Yango biloko misusu omoni ke bana ntango bazokola kolinga te olosala makambo moko pesa mwana devoir. Affection bamesi koko amesana bana na ye. Bango bamesana bakoko na koko na bango. C'est bien bon. Ça va. Nga ozongi na kati ya chambre. Allo Sylvain Makengo mobala taille taka yo Sylvain Makengo eh boni oza bien eh Silva Silva eza nini nango ah papa Didi na Hollande azoya boye ah, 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 ça va ça va ah, nakozala nayebi ke yo obama loba solo akolo kabwiku Mapamboli. Ah, ça va. Ah, ça va Sylvain, na rappelle nsima. Boni ko noko nini nango? Omema ko mosala ko etina kaka mobali na nga naboyana. Oza mwasi na ngai. Mama mama noko mosala mpe mingi boye mikolo te oyo mpe ezali na malembe mpe. Boye te. Tokei. Ekomi mpe Nakomela bouchon na fufu. Tokei. Omela bouchon na ndenge. Kasi ozoluka ngo. Nakomi banki no nazela. Zela. Oui, allô Olivera, Olivera, pardon. Nakomi kaka sikoyo. Omoni eh, te nalobi boye eh? Olivera Kiala, Olivera Kiala, nayebi les grands sapeurs. Pardon, sala tu boye, sala boye. Bengela ngai Désiré Libandi kolo bitumbu. Soki ozwi ye tobengi ta mwasi na ye mabe ya la tendresse, esala bien. Ah ouais. Olobi? Euh, nasololaki na bango nyonso, nasololaki na bango nyonso. Ba Benjamin Bazebi, ba Chico Massamba Banque Mondiale, tout nasololaki na bango. Ah, Johnny Kokabengele, oh, wana prêtre, euh, nayebisa yo makambo yango ezala grave. Hmm? Yo nde esala tobenga susu pasteur euh, pasteur euh, Jean-Paul Sombi. Obengi pasteur Jean-Paul Sombi, obengi susu pasteur euh, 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 John euh, wawa John wawa Chimanga obengi esala bien. Ok. Oh! Noko! Noko! Ya, noko! Eh, mapambo! Bima nano, bima nano, mapambo bima nano. Oh! Noko! Na chambre na nga. Yo! Non, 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 non. So na kwa attention te, yebisa nga vérité. Noko, nini? Noko te pardon. Glyceline ena. Noko. Eh. Oyoki ozo bokilo na nga. Okokota na chambre na nga jamais te mokolo moko. Mais lelo okoti na chambre na nga se kokotaka na yo. Te nazali na kati nasenga glyceline nakenda koti te. Non non ata yo moko ah yo na biso ya noko pardon okima te soki okima nakofunda na la police. Po eloko osali oyo eza grave grave ya grave yo na biso ya soki nabika soki okosi nga natia biloko mosusu na chambre na nga soki okosi nga ezala grave loyebisa nga verité nzambe mpenza ekota akotisa nga kristeline mpo ake nayebisi yo ndenge bobimi na noko na bino na chambre na nga yo liputa na tolo ye na liputa akangi liputa na loketo kanga biloko na yo ozokende mpa na bino sheri nga alalaki na ngai ye bosi yanga giseli na na chambre abakwa na makolo eloko te est-ce ekosalama ekosalama noko oyebi ke yo uta mboka ndenge solo histoire outa mboka oye mwana moke mama na ye moto abokola yo bien sûr oza noko na ye ok noko mwa eloko oyo esalami yango benga la police yo sina nini ota. Otie signe ya nini? Otie signe te. Hein? Nabi ozotia signe ya nini? Nga mona moni. Mapamboli. Nzoko kosa nongo banda kala. Soki no sikoyo naloba nini? Bokoma mwasi na mobali? Te. Noko. Te. Ok, nga azobenga la police. Te, la police te. Toke na la police, atinda biso na parquet. Te, kuna te. Bosco, nini? Te. Glycéline kaka nde moto. Yo ba glycéline. Na glisse. Nabi bolobe nabi na posa na vérité botika botokisa nga na obela attention pamba. Parquet te kasi. Mais solo nanga vérité toke parquet te. Basoda bakanga babela lofimu na parquet ah! la prison. Nabi bolobela nga nde vérité. Eza bomba ngai. Bombanga. Bon ok ok nakobomba yo. Lobela nga nakobomba yo. Loba. Tobanda kala kobetaka te. Tobanda kala. Tala mutala mboka alandaka kikoso. Tobanda kala. Ok. Ah! Yo, bota pui. Nga na no kikoso donc ngai pena Yo, nga pena eh, eh, mapamboli. mapamboli. Na bien. Cheka kosi na ye. Akosi na ye kuna. Akosi. Yo, na bisema telema, na telema. Kobeta te pardon. Donc, veut dire que te nazolinga yo si obanda déjà ovivre na noko na yo. Ye ndawe na mona kwa mvuta ya nga pena na kikoso. Nazoloba no bien. Donc avant nga nalinga si obanda déjà ovivre na noko na yo. Te te te. Nzozoba te? Hein? Ok. Noko. Kende lata no bilamba yo pe lata bilamba. Allez, na ndako na lisusu te. Noko bima. Bima. Noko na bibima. Noko linga sima na nzoto. Olinga beta yo. Pardon papa. Otela ngai. Diabolo. Kozanga koyokana nga moto esali nga boye. Hein? Benjamin Bazebe alobi non, mwana kaso na noko na nde bavandaka yango te, pekisa bango. Nabi te, Benjamin tika tika, oyo eza noko na ye propre. Nzo bolingo nga nalinga noko nzoka noko aliaka nga sese bokoma mwasi na mbai na noko. Mapamboli. Noko amvutaki yo. Ah, lokola amvutaki yo, bokende bo ranger na famille na bino. Awa nde epai na nga lisusu te, oyo eza libabe. Hein? Chef de famille na yo to noko na yo biso ba kongo noko aza chef de famille. Sikoyo nga otie nga wapi? Soki na limbisi oza kaka na ndako na nga seki nga na zoba mobali. Ozoyoka malamu babenga nga kizengi ke yo ozala libanda elo na bi yango wana. Allez, toki. Vanda, vanda non non, vanda. Allez, pe vanda. Vanda, vanda ko sama. Vanda. Vanda. Siko, naye ko comprendre eloko moko. Yo, koko nani ngo benga ye nani? Papa Koko. Papa Koko veut dire que ayebaki tina pe abaki babenga ye papi. Eh, eh, noko. Noko yaka. Eh, koleta no yaka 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 yaka. Bana na ngai. Nabi yaka. Nini? Nake na nga bana na nga tokela ba. Bana na bana nani? Batama na nga. Yaka. Banda nanu. Ozokenda mwa kasi bana na nga bazotika. Totikala Ozoka. bolakela bana ngai. Bana. Matamatama. Bango bana oyo nga naboti na ndako ya bana na yo. Yo. Nasungaki yo. Yo. Kanga monoko na yo. Ah. Pasteur Nicolas Chimanga ayebisaki nga makambo oyo na oui naye kondima ke aza prophète. Nzoka bana oyo nazobokola na ndako nazo berger bango nazobatela bana na na façon ke bana na nga nzoka bana na nga te bana noko na yo. Ok namoni nde naloba te noko lokola oyo aza mwasi na yo oyo baza bana na yo bokende kasi mais un jour nga nakoya tokosalisa bango ba examen. Oki nakoya nakoya. Mwasi aza mwasi na yo. Bana baza bana noko. Bana noko. Pasteur José Mavungu, tala oyoka makambo oyo ezomelaka na basuka wapi. Ai. Yo, pardon, nakonso bino yo, nakonso bino yo. Ale telemaka te. Nabi kende bongo pardon, pardon, nafukami hein, pardon. Okota su na chambre na nga te. Naya nsu bino pamba te. Nini ko? Olingi nasala nini? Olingi nasala nini nayebisa yo? Abima, bima. Nabi bima. Sors! Tala yo. Nayebi ya komeka kotala su nsima te okoma lokola mungwa nde biso mpe oyo bible na okomaka mungwa komeka kotala su nsima te elo nayebi biso kende libela tala liboso kozongela nga lisusu te ndoki zoba kende kende kaka abebisaka motema. Nakobetela ceinture. Toke. Ok, ça va. Yo, noya sopelo mai. Noya sopelo mai papa. Noya sopelo mai. Ay mama. Obima, obima. Bandoki. Bancho. Bolinga te nabelela bino balanda bino mabanga awa. Bandoki. Nalingi nanga mot de passe mpona bandako na binge. Voilà, amis internautes, bonjour, bonsoir. Très heureux, chers internautes, de vous avoir encore trop. Mbote balandi, boyei malamu na emission na bino.